Bande konangai, na pesi no lisu mbote mbote mbote. Tozo continue vidéo na biso, oyeza deuxième partie. Donc oyo okoluka, o ta la vidéo, o bandano na première partie, oya na deuxième partie. Donc soko yeko, toko okute na vidéo, oyo bandana première partie, eza vidéo numéro 1, oyeza vidéo numéro 2. Tozo continue ango pokune kata ki bolimbisi. Et kata ki brusque, et kata ki, donc, y ont toujours continué à mon vidéo, ou y'en a mbe, à mon abisso, à zan abisso, toujours le bien ma kambou y a l'alcool. N'a zo pe sa témoignage nanga, le lenge alcool et salaki na vi nanga e. Y'a mon azo ko pe sa témoignage, wana pou na bande konyon, soto ye ba ke alcool et zama be. Alcool eza ma be na biso ba na nzambe. Donc masanga nyonso o kaka eza na alcool na kati na ngo biso ba na nzambe toko ko melango te. Toko ko melango te eza ma be makasi ya ngwana na pesa ki témoignage na nga ko banda na première vidéo na explika ki ndenge nini demo ko azaki kati na ngai a leri na zo ki baptême ya Saint-Esprit. Na yeba kindeni, na yebi ndeni keza ki batema ma Saint-Esprit po na parla ki alangi makasi, eza ki mbala na nga liboso na parla alangi na volonté na nga ite, yango moko ebima nga i alangi bandai nga makasi, nde demo waza ki kati na nga abima ki. Sikoyo, nga inde po na nga ya ona zo bake, onde nzamba za ki kati na nga ite le demo na bimi, nde nzamba eko kota siko kati na nga afandi. Biso na to ye bibi belobi ke le to yambi Yesu Masia comme Seigneur pe sauve na vie na biso nde to zui moli nguya moli mo santo kati na biso Saint-Esprit akota kati na biso afandi kati na biso sikoyo le to zo tambola na mabe to tambola na vie ko banga nzambe te nde to etufa ka Saint-Esprit nde to zo ko etufa Saint-Esprit to zo ko etufa présence ya Saint-Esprit kati na biso. Dès que vous avez étouffé, moi manifester exacté, moi ça les locaux y a été donc démon à cause de puissance à cause de ma pouvoir on a y a quoi à coco ta katina yo, poso tambo la katina du sumo tambo na vie à coba nzambete, des démons coco ta katina mutu na banzo ton abiso démons coco kota, donc démons ba kota na banzo ton abiso pe ba fandi. Ba koyo ko zala pe ba demon 5 ba ko zala ebele na nzoto ya mtu moko ba zala ka bande konanga to boe to lo ba te kote zala ka te zala ka de to mona ka pe na mtu pe na ke ba demon ba lo ba na nzoto ya mtu bande konanga eza réel ba demon ba lo ba na nzoto ya mtu azo ba na nzoto no po afandi kati na yo. Donc, l'air moutazo loka yo, a fuduit konton, denga na komprenango, loko la koko na biso azwa ki nga, azaki na kindo kine azwi nga, a pesi nga yi, esika basenga ki ebatu. Basenga ki ebatu, etikale moutu, moko po aliande azwa ki nga, a pesi nga, doko pesa nga yi ngo baki a pesi nga po ba boma nga yi. A pesi nga po ba boma nga na plasi ya moutu na emo kwa loko anenga pesa ki nga ndi bazwa kanga, bazwi am nga ba kena ona prison spirituel. Na esplika ona video numéro 1. Ba kena na am nga na prison spirituel. Na prison spirituel wana, doke ya mbala moko siko ba sali kena ibite fasoni ba sala ki, nde koko na biso nde akota ki kati na nga yi. Azaki lokwa demon azaki ko tambula nanga azo kontrole nga po mukolo ba kolinga ka ba bomanga baza na facilité na expliquer kuna ki avant ba boma mutu boye physiquement ba boma kana mutu spirituellement le ba bomi mutu spirituellement mutu mzo alo ba ke ame kufa te wi ame kufa ama mutu e kufa te am na biso yango ko zala jije mais le bazo boma yo bako boma ono le bakangi na monde spirituel bakangi am no na monde spirituel bako boma am na yo wana le ba bomi yango ba nde na kibomoto boko kufa na yebite loko nye le kana kati ona mais o anja a explikanga ba boma kana mutu spirituellement do bako boma yo spirituellement a partir ya am o bango azwa ki pa na yo yango nde bako boma kuna le ba boma kuna le même jour pe na kibomoto bo yo ko kufa ala pri ba am na biso ezaka moni am na so esprit na biso ko to za na ko moko mais esprit ya mutu
et que vous là même esprit wana eza place bo eza place bo eza place bo eza na ba parti na ezaka ya onto mona ka bo ya onto to lobela a onto mona mutu nsusu ba bike ba monye na lieu de tourment ba monye su quelque part comme esclave moka zo sala ba monye su donc eza esprit na ye esprit ko za la ba place bele ozo mo le am na yo ba kani am na o e ke kuna nde na na prison spirituelle wana bako boma wa parti ya am na yo le bazo boma parti ya am na yo nde yo kokufa awa nde yo kokufa a ba to lobela mu komsu nde nini ne ko e ko le ke la ba boma am ya mtu kuna mtakufe puta to ebi ke am e kufa kate do wana to toza a te poto developer na makambo wana okay nde sikoyo ngande siko bazwa ka ko na tsule ra pesinga po ba boma nga alende sikoyo bazui moli monanga bazui esprit nanga ba kena ngona prison spirituelle nde lokwa ba kena na am na am nanga ka na ba am esprit bon to epi ba différence on met to lobe la kale to ba am to lobe esprit to sang saka doble ba kena ngona prison spirituelle kuna nde koko na biso sikoyo akoti kati nanga na ta na ona explication za mapesenga to koma le nzamba espèce en explication na ona sa résumé makambo na lobi na vidéo e auto le kata mtu mtu boko comprendre te nde ni mama de no lobi ke o santaki o pona yo nga na olo bake nzamba za ki kati nanga te pona yo ka ki na kati nanga te donc demon mta za ki kati nanga ozomona donc les démons na biminde nzamba zo esika entre ta bible lobi que l'air mutandi me yesu masia comme seigneur peut sauver nde saint esprit a koti kati na bandi ko demere na ye mais a koti kati no bien si est-ce que azo sala azo aza vous met tout fêter non les saint esprit a tout fait à partir à masoum à partir au temps ba nga mette nde ba démon ba zo ke sika ya kokota kati na vie ya mtu ponga vraiment na ko lo ba te ko na zaki na nzambe ka kati na ngana na yebite so na zaki na nzambe ka ka saint esprit kati na ngana na zo ba te mkala na yebi na ngate lo ko ngana mona nde na palaka langi wana nde na zwaka nguya moli mo santo nde démon a zaki kati na nga abimaki à partir à wana nde na komi na relation ma kasi na nzambe nde na komu na nzamba osola na nzamba o revelinga ma nzambe na komu ba yo nzamba zara kamaradi na biso to ndeni ozomona osola nzambe na otuna bato se okosola na nzambe lokwa kamaradi ngana osola nzambe lokwa pena kamaradi na otuna pe ma question zo répondre non soni lokwa kamaradi na onde ko comprendre et lokwa ngote mais lelo na koma ko comprendre ibele o le wana na ndo comprendre te nde siko na koma ki place na komi na video wana na koma ki place na loba ki ke na ke kolala do le na melaki masanga donc na melaki masanga ba ben ba invite nga quelque part to kende ki to kutana ki bato bele ba kongole bele place ango nde bato nyonso ba norme na masanga nga siko lokola na boye ki masanga nde balobaki na nga ba forcer nga kana mela na soni wana nde na ponaki na mela muscado na mela ki po se katata ver le na zongi na nda ku nde na bandi ko yoka ni na expliquer on a première vidéo a to zongi la te poto loba mo makambu o nzamba o tsato loba nde sikoyo le na ke ko lala bande ko na nga na zaki na chambre na nga na se ezaki na bo bola o ya maya moto eloko ezaka na maya moto oyo eloko ango ezalaki kotia makelele ezalaki kotia makelele soko na so na ye nalala na zwa ango na kangi yango sooso na kangi yango moto alinga sukula mwa sukula ya te mpo maya moto ekozala te maya moto ekozala te lokola nayebaki oreille ya bato nyonso toza na bango wana so na ye nalala na kangi na ngango nayebi ke moto bato aparti ya tongo nde nakoki kofongola ango mpo moto akoki kosukula siko nga nazwaki maya moto na kangi na kangima ya moto po lokola deja nazo senti na komi na kwiti na langwe pardon ndenge pena toyoka bande ko kwiti eza mabe bato balangwa katete na ebite pourquoi ko langwa lelo langwe lobo langwe lobi kuna mabe o nga na yokaki soki ezaki vraiment ke bato bamela masanga pena boku muta ko balangwa ka o langwa ka mbala moko na vita mtu po lapi mamba ko langwa oko baye pe masango tiki pe masanga poka ndengo langwa ki nde na langwe na komo mona on dirait le na lali na mbetu nga na mbetu nazo mata bande ko na nga tokolobela manifestation ya saint esprit ndenge ezalaka na manifestation ya mutu oyo alangwe na kwiti ndenge esalaka yango mutu oyo aza rempli na saint esprit akoki komela masanga te
akoki komela masanga te ozomona doki po biango bibe bito langwa molimo santu to langwa masanga te po bazosala différence ya molimo santu na masanga na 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 kolangwa masanga bien sûr donc sikoyo dona komi komona makambu mususu ona monaka na ndenge na zaka ma sente espèce de manifester kati nanga na komi komona ome ya kwiti siko faut voir ya kwiti so na lan na mbeto munde ti mbeto zo mate na kimi na sauter pou na kiti na mabele na mabele na muni mabele bandi ko baluka na zongi na mbeto dona mona oya nga makambu na bonde na lilinza be limbisanga limbisanga na beno me asuma sanga te na kimi ya masanga seigneur yo kela nga ma limbisanga na bonde la na lela manza me ko na bomo inanga nde na mati mutwe bandi ko beta pasi mutu pasi mutu pasi mutu pasi na bandi ko luka pongi na bandi ko luka pongi mutu pasi na bina lala mutu pasi makazi mutu na zomona do biza na zomona lo libumo de blu nse mwenge matanga do na zomona biza moko na kome ko mona do ki na zoko kakutu te nde mbala moko nzambe na bolingo na ene eko zwa pongi le kaka na zwi pongi bande konanga mbala mona yo kana porti ko n'importe mtu abeta porte nazo la mkamale malimbi na la mkinga bi seigneur nani yango zo beta porte bo pongi na ngana zwi na pasi na mtu pasi na mambo nazo mona ko ngana bi nani ba mo kamaradi wana o angolaise na ici bino andimi albi so eu atani kumba monga na bi oh nini yango kota e nini yango zo beta na porte ya lobi na nga azolo basko na porti afongoli mwa porti mke ok na normalite boye ye akokota na porti na nga sanke abeta koto zayi vwema wapire akofongwa nepe porti kara abeti na epete akoti na epe akafongoli ne maya moto ngana koto ne nini te na ifongola maya moto zomona akona koza na pe akolala ye na epe afongoli maya moto abimia keine me ye prefera beta porti koko azo beta azo beta porte makasi. Mamo na tuni nani mamo a répondre ke Ezaye. Mamo na bini nango a fongo lika porte mke boati mtu boabi o kanima ya moto ngana bia na kanima ya moto abi ngana ina sukola na ngayi na ke na meki na mouni ma moto a kokanga maya ona ye ina fongo la maya moto. Na ye pa na yopo o fongo la maya moto. Ngana ise ngana bi e na bengi na kombo linga bina zwipo ngana pasi. Mais yo falo kota ko ke fon la maya moto yaka de jo kota ko fon la maya moto lelo yo komi muta ko beta porte opena kokoko hein kota kaka koto deranje nga kota kaka ko ke fon la maya moto bande konanga place nga na la linga yo awa nazo ta la porte boy na tout doana nga maya moto za kote a porte mena mpandi kuna mususu po chambe za ki tellement mune na mpandi kuna mususu na ise kota ke ko fon la porte oleye a kota a kende na gauche na eko fongo la porti, yazo ya ver nga, bande kona nga nazo mona ye boye, na lamuki nazo kamwa vertige ka ya kwiti wana ka ya masanga, nena moni ye ole a kende na maya moto, yazo ya ver nga, azo koma elongi, ezo change, azo koma de person. Azo koma de person bande kona nga, azo koma elongi ya koko na biso oyabima ki na nzoto na nga, soka azo koma ye, moko azo koma ye kamaradi wana, azo koma ye o, azo yasko ver nga, nga sko natunye o, natunye na portugais nga nabi, pola natunye nga nabi o, ni nango nga nazo mona, alo abandi ko seka nga ko seka oyabademo, ko seka moko ya mabe ya bizar, azo seka, zwende nan koko outko salante. Omoni kwiti denge sali yo. Omoni kwiti denge. Azo ya azo koma koko na biso bande konanga. Azo ya venga. Bunga na bine, oh, susko na gangi komori na susu mkibo na talie. Azo ngeye, azo sekaka, azo ya malembe, azo ya. Ndabi, oh, nina ngo, ozo koma boy ndenge ni, poko ozo koma boy. Suna, ala zongi susu koko na biso. Do azo koma koko na biso azo koma ye azo koma na zo mona ye azo change azo zonga ye azo change azo koma koko na biso mta zo ya ver nga. Mba mona sota esali 3 fois.
dena gagi pour mettre ni nango a se ki ke eza kwiti non mtezo salobo muni kwiti ngabi o pourquoi yozokoma boy pourquoi yozokoma boy yo mama lobi eza kwiti mte salo kwiti sala kabo hehe o muni kwita bandi ko se kanga na ebisi bino azo ya ve nga na ko se ka ko se kwa ma be wana nde na susumki azongiye. Ale na utali so azo ya azongi su koko na biso. De azo zonga koko na biso azo koma emoyi koko na biso emoyi emoko na biso emoyi. Le resali troisième fois nga bi non na tele malambe tu. Après avant troisième fois na bi au nom de Jésus. Hein? Abi abade o seka ke omoni hein? Omoni nengo komo lobe. Omoni hein? Eza masanga kwiti mte sali obo kwiti eza la kande mwana. Masange sala kabo ya zolo baranga zo seka. Na sota na metu na zwe na simba e na bandyo memeti kota maya kote ya bol wana maya moto wana. Na bandiko mema yo wana nga na biyo ya kufungula maya moto to o ya kipa na nga. E maya moto eza koto zo ya kosea ni koto na meme na maya moto wana. Pa na fongo ma moto, pa na tindike susu, pa bimanga na lala. Azo seka, tina osale bonga, azo seka, ke. Adeline, eza kuitie, omoni, eza kuiti mte sali obo, omoni masanga, denge salaka, ho, azo seka, ngape nazo simbeka na otindike. Tokendane na fongo lima ya moto, na bimise nga bima, ekuite eza mabia, zo ganga. Abimi na kulwa na kuite za mabe omoni, nenge kuite komo sala yo omoni, azo seka ke na zo ke azo mataskala, azo seka ke, ko seka moko ezo nyingi sandaku. Nde, na zo ni na mbitu nangabi senye, o makamu ninga na moni senye, oyo nini, kamagi oyo, azo koma koko na biso, nandenge nini ba yebani te loko moko te seigneur eza ye mte ko tuna aye mta sukula so ndenge azoko makoko na biso ngabi yonko na biso lata kaye se le ye ko bita ku poti kuna koko na biso boy ozumon na bandika ko kama bona ndo kama bande ko ndena e ko banda ko justification ya nzambe na 2002 nzamba bandiko lo bananga na litoyi nzamba tinanga deli no moni yango na vina yoko tia kalikole ata mukete na mnoko na yo. Omoni ya likole nenge ngesa la yo. Ngasko na njuru ba senyor na melika mukie. Wasko na bandi kosura na nga menazaki ofanda. Nazo kantaka nga bi kuma makamu o isa linga bu. Mbala moko sente sipa vandolo ba nanga. Amina nga deli no moni. Yango na vina yo. Kotiaka alikol masanga nyoso ko ezana alikol kotiaka yango na mnoko na ote atamu kie kotiaka yango na mnoko na ote ngana bina mireki na nga mingi te na mirika amuke pi muskado alobi oyo nyoso ezaka na alikol na kati nango yo kotiaka yango na mnoko na yote na nzoto na kotiaka yango te po ezaka na befe ya mabe makasi na nzoto na bino bana na ngai. Quand il y a bon, nda va du ko expliquer nga boya bia deline. Omoni esprit o ebima ki kati na yo, o yebi ke esprit o yo moni ezo ya pa na yo. Eza esprit o ebima ki na nzoto na yo zo yeba. Nga na bi na moni ki ko na tsa bima na nzoto na nga, ni ye yo pe na moni awa akoti kati abi okay. Alobi nga bo alobi, l'air moto zui délivrance. Esprit o ezaki kati na yo to ba demon o bazaki kati na o ba bimi abi na ngotanga ka bible mona sko ngai na yeba ki voma ngote na bible nde nzamba lobi na nga bona demi de wana na na tangi ba bible te bon na ndotanga ba psaume ko yeba bible na yeba ki te ke ona tanga ba bible pena nde ezali nyo na comprendre na comprendre bible te abi na nga deline. Soko tangi na Bible, le ona ndolo balanga ka mingi soko tangi na Bible. Abi soko tangi na Bible, okomona bakoma ke soki demon abimi kati na mutu. Esprit mabe soki bimi kati na mutu, eke ko luka sou besui o eza seti fwa, eke ko kozwa force fwa seti, foi po e luka kozo nga kati na yo. Alobi esprit o wana yo mona ke bimaki na nzoto na yo. Akena koluka force
ba pesa epe abi ba pesa epe force oyo eza faceti kendenga zaki kati na yo alobi alukaka azonga na nzoto na yo na position nyonso me akokaka kozonga te alukaka azonga na position nyonso akokaka kozonga te po osambelaka pe ozotambola na obanga ngai. Me lelo, le yo melika kama sanga, otika masanga na mnokono, ye wano moni azo luka, azo nga nanzoto o ya zalaki. Alobi, azo luka, azo nga nanzoto o ya zalaki, po yo meli masanga delin. Abiko tiaka susu masanga, nefsi no te, ndenge nga malolo bananga mungongo demi deti lelo 20 ans. Menazo yo comme on dirait les lots on dirait les canaux le bâton mon on non sentir on dirait les alaki abiko tiaka sous sa l'école nam no konaote et le konyon so ou ezan à l'école ma sang a nyon so ezan à l'école kotiaka ya mon anzoto naote po le yo tia mon anzoto na yo et si kasko yo esprit wana ou e bimaki nanzoto na yo akoluka kozonga adili yeba kisoka zongi kati na yo akozonga ndenga zalaki te akozonga na akozonga plus fort fois 7 ndenga zaki liboso yango na kotia kaliko na mnokono te ndaba ndiko expliquer nga bibatu o bamela kamasanga le yazui deliverance esprit o ebimi kati na ye azu deliverance l'air a kozwa ka masanga tie na nzoto na ye et si oyi zonga kanango na nzoto ya mtu abi zonga kana nzoto ya mtu siko zonga ka ezonga ka ezonga plus fort que ndenge za la kiliboso yango monaka batu bazo sambela me bazo za la kana ba problème bazo za la kana ba problème pour ba problème oyo bazwila ki deliverance nango l'air ya medika masanga esui wana ekozonga nango kati na ye ekozonga makasi koleka ndenga za ndenge ezalaki liboso ndabandi ko expliquer nga lobi na nga penza ke masanga eza mabe yofo yebisaka batu nzamba lo bana nga bona demide abi yebisaka batu masanga eza mabe oyebisaka batu ke masanga ezongisaka ba demon o bazaki kati na nzoto na mtu ba bimaki nde a parti a mutameli masanga ta ya muke ekozonga na nzoto na ye ekosala misala plus ke o ba ndosa liboso na nzoto ya mtu nde nzamba esikaka nga bongo na kamwa ki bandeko nga na kamwa ki makasi nzamba bina nga siko omoni eswe bimaki kati no eyaki po ezonga pana yo ninga ko zonga ozomo abi mbala sima ko meka sute ko tia alcool na mnoko na ko tia te po yeba ngo tia na mtu na yo soki na zui alcool na tie na nzoto na nga demo o abima ki kati na nga esui o abima ki kati na nga ekozonga makasi ko leka ndenge za kili boso esika sko na ko comprendre ke nzambe malgré esui wana eyaki ezonga menzamba permeta ki te ezonga Nzamba permeta ki te ezonga. Donc ezalaki aluka ka moyen esuyane ba do luka moyen ezonga kati nanga. Ezo ki ba force ebele e bande ko luka ezonga kati nanga me abanda ki ko kokate. Ko periode wana na ba na koma ki pe ko lota le na mona ko na tsa bima kati nanga après na koma pe ko lota ye na koma ko lota pe mabe na ba façon moko ka bitumba ya famille. Et comment qui vous donc aux moins que Azaki et Montazaki n'a pas tué Bélé, Bazo Yawana même, tout en dormant à plus Ezaki Kaye. Ezaki Kaye, Batum tout en dormant à Penzate, Ezaki Kaye, so Bika ko no de Jésus, bah, ouais, ma panzana, et banda ko sa ma bon, mais jour en haut, aïa zo ya verna, à travers, camarade du Onazaki nae, bande konanga, so qui n'a l'obam pe déjà, so qui au net aux akaboui, bando qui a famille, baza misika, ba tiaka yoso oza na camarade to connaissance moko boza na ye ba se localiser ba yebi ke oyo pa zando ki na ko yebi se non denge ezalelaka o nga na mona pe ba sala kasiko ndenye ba kotia mtu moko pembe na yo po ya banda ko kontrole yo po ba yebi ke bango baza su na nzoto na ote ba bima moye ba kontrole yo ezate
Monguna Satan a travaillé avec l'information bande konanga. Sans information bandoki, monguna Satan a battu ba ko travailler. Ba travailler avec information. Yo bati la biso ba caméra caché, bati a mambobe, bati a ba démon na banzo to na biso pour na ko contrôler biso. Ozo mona ba travailler avec information. Soro ya ya ebi ke ba on ba ko ozo accès na nzoto na te pozo sambela. Bazo ko kapé ko ya ko ko tia ba antenne na ba onte na ndak na yo pole nyoso bazo tia yo zo détruire ango. Ba kotia ba luka mtu waza pembe ni waza misa mabe po basa la kontak na bango po na bango bango baza musika na po esplike bino ndenge na mona makambo ango bango ba musika yesi kwa waza pembe no akoye basiko ke situasyon ni yoza na ona moma oko a komunike na bango a ebisa bango do loko la koko na biso oyo azaki konuka kozonga na nzoto nanga poso kazongi na nzoto nanga azwi aksin bala moko ya kozongi sanga na prison spirituelle ya kosala makambo oyo oyo bakana ki kosala po ba bomangai bite zaki nde na kufa ozomona sigo esali ke lokola ngana zaki na kamaradi wana le ya zoi ya wana aoko okota te ba kutana kamaradi nanga bazo solo la me ba yebani te baza langi mote lo mote me ba solo la ka do bande ko solo na ye ye siko le ra moni ke mkoro ngana meli masanga a confirmer pena ko meli masanga ne a telefona ki na oye bisa dinongo nde na ebe la ki on apre a telefona ki siko yo pa koko na biso la rate fona bi lelo soko ye okokota po azana kuti ameli masanga azana kuti ameli masanga nde esika esala kike ye aya yona mona ki kamadi wana zokota lokwa nzambe na mudmone afomola kanga miso mulimo makasi nde ngana zo mona kamadi azokota me azokota ne longi ya koko na biso wana nde nzamba explique ke aya ki po aya kokota kati nanga azonga nde nzamba pesi explication na na comprendre que azonga kite nzamba lobaki nanga ke ko sala subo ete ko meka suko tia l'école mukiete na munoko na bo yeba ke soko teka ka l'école ata ya muke na munoko na yo esweni ko zonga kati na e ko zonga suko 7 fois plus fort que ndenga za ki liboso do ngi lobake soki bande ko luka ko bomanga e mo bando mo na manevre po ba bomanga me wana pendale ye ba ba uzana force faceti donc ngaso iko sambe la funa sambe la suma kasi po ba bimani susu eko za la passe ozomona donc vraiment nzambe a expliquer ki ngande ngona baki nanga yebisaka batu makambu oyo moni nzambe na demi de nzamba bi yebisaka batu makambu oyo moni ba demon bazonga kana nzoto ya mtu abi bazonga kana nzoto ya mtu soki a mtu wana ate alcool na nzoto na ye nde alcool wana eko etouffe Saint Esprit ba wana ngam na lobi ya lobaki na ngaka ke ba demo ba zonga ka délivrance mutazwa ki leur ameli alcool ezonga ka makasi ko le kandenge ezala ki liboso nde alobi bongo otanga na Bible ezali alobe na Bible ezali nde après le na comme ko sambela ko kegize nde na ko comprendre ah ya onza malobe na maboy njoka nde ba demon se pa bimpa mutu bazonga boy non wana ye apesa ang explication na période wana ozomuna ya on ba ndekole yo zo mel alcool ozo ko etouffe Saint Esprit kwa za kati nao alcool eza mabe mabe makasi pona biso bana nzambe eza mabe makasi na moni na ndoto na ngalelo na expliquer moi ndamu na vidéo numéro 1 na moni na ndoto na ngalelo ndambe azui batu bake banda classe ezaki lokwa rentrer scolaire batu bake banda classe na moni bana mike mikolo basi mibali bake ko banda classe mais après na komona ke batu wana ka bake banda classe a molimo po baba na ko travailler bazo ye kola na molimo me bako travaye na kimosuni. Nde to pataje ki na ba video oyo ele kaki. Bazo ye kola na molimo nde tinga na ye kola ki na molimo. Nandoko lota na zaki na klas nandoko ye kola na molimo. Me lelo o nazo travaye na kimosuni na mosuni boye. Ozo mona, don denge mondan bazwi batwe bele ate bango na klas, babandi klas isika. Po bako travaye na kimosuni boye. Na Kongo nde na isa kabino ke makambo oye koleka na Kongo, batu o bako travaye na Kongo, bazo tanga spirituellement bande konanga. Bazo tanga spirituellement, makambo bao tanga nde, babanda ko travaye na mo fizikma boye,
na Congo. Siko la plupart ya batongo wana o nzamba poni, o na moni wana, pour le moment bazo mela masanga, nde nzamba lobi ki na loba, ki masangeza mabe, po batu ba yoka, batika komela masanga. Yon o yo kozwa video, o partage video, o yo, e koma ti na bandeko ebele, ba yba ki masanga, eza po na biso ba na nzambe te, ata ya mouke, eza po na biso ba na nzambe te. Bandeko nanga, lene ko ye bango, na demi dena le na bandeko kene begrizi, en tout cas na deko yo ka begrizi mtu ba ba ki masangeza mabe, me, le bazo esplika mou bandeko ye, koko esplika mou penza kom il fote. Si nazo ko tape mona ba internet ko tala po na masanga soki basen na nzambe ba olo banini me batu msu na omona soki bazo te a po na masanga soit ti fa lo baka ke masangeza mabia soki wana ou bien batu msu so mona omona ba olo ba ke ko langwa nde mteza mabe bible za na place mon kote oyo lobi na biso ke masangeza mabe place nyonso oyo bible elobi li masanga elobi ke ko langwa Bibelo beli ko langwa nde na yoka ango pa bato bere bibelo bi ko langwa nde mutya mabe masanga te me nga ona oyi bisa bino nzamba lobaki masanga eza mabe nga na ko prouver bino na bible esika ko ezola ke biso bana nzambe to ko mela masanga te na ko prouver ango na bible bato msuba lobaka ke Yesu masia kutu na feta kana kuna a bongola ki mai e koma ki vin batu ba melaki ba sepelaki boyboy to kende na okutu na revelation te ko vin wana ezaki boy te bande konanga le Yesu masia azalaki na mokili oyo azaki na tangu ya loi le Yesu masia azaki na mokili oyo azaki na tangu ya loi to tangu ya loi na zolo bana tangu ya temple ezalaki nanu Nzambe na biso Saint-Esprit azaki kofanda na temple azaki kofanda na bandako abatu na banzoto abatu te bande konanga le Yesu masia azaki vivant na mokili oyo Nzambe na biso Saint-Esprit azaki kofanda na temple azaki kofanda na temple azaki kofanda na banzoto abatu te azaki kofanda na temple Yangwana batu siko babandeki ko sambela pona bolimbisa masumu na bango babandeki ko kende ko confesser pa ba sacrificateur le baki ko confesser pa ba sacrificateur nde akokota na lie très saint poye amema yango epa ya nzambe na biso Saint-Esprit po mutu ana azwa bolimbisa masumu Eza mutazana problem aoke pa sacrificateur nde akomema yango na lie très saint pona ko kende ko bonde la pona mutu wana azwa solution na likambo o ya za na ngo besoin uzomona donc ya mwana Yesu masia lera azalaki na mukili ata mutameli na ema sanga ezaki na ona problem te po sente sio ando fanda kati na mutu te biso lelo o nzamba zo petisa biso masanga po aibike molimo na ye Azo fanda kati na biso na banzoto na biso. Abike nzoto na biso ekomi temple na ye. Don nzoto na ngana yo ekoma temple ya nzambe. Mukolo Yesu masia akufa ki. Nde mukolo oyo rido ya temple ekata na ki. Epesi ngai na yo arse ya kokota ti na lie très saint. Nde mukolo wana ezaki su na besoin ya ba sacrificateur te po ba ke kokota ti na lie très saint. Ezala ki bongote, po apesi biso arse, ya kokota na liye très saint. Nde na liwana Yesu masia, nde nzambe, ayeko sala banzoto na biso komi temple. Oyo ye akomi kofanda kati na biso. Alobi ke na tan o ezo ya, na kokoma susu ba lua na ngabo ite, na kokoma yango na mitema na bino. Do Saint-Esprit akoma kofanda na kati ya mitema na biso. Aza susu te ke ona temple o batu bandre ko ke ko sambe na temple kuna. Fo sacrificateur akota kuna pona ko kende ko sambe la. Siko biso o toko ma temple ya Saint-Esprit yango toko ko koti sa alcool te na banzoto na biso. Saint-Esprit akom ko fanda kati na biso. Le to zo alcool to koti sa banzoto na biso. Ezo ko etoufe Saint-Esprit o aza kati na biso. Ezo ko etoufe ye. Bande konanga, ya wana foko tika alcool ezama be makasi. So kito bito tanga na makomi, ndenge ba sacrificateur, babanda ki kokende kokota,
na lié très sain. Nzamba pese ba on mitindo alobi na bango. Soki oyebi ke ozokende kokota na lié très sain. Journée na lobby okota na lié très sain. Na butu nango déjà komela masanga te. Komela masanga te. Po ozala tana solo ya alcool telia ozokota kuna. Basa efikate bande o melate, le bazo kota na liye trense bande o melate. Lelo o Yesu masi a ngay, asali ngay na yo. Toko mina royom ya ba sacrificate. De ngay na yo toko ma ba sacrificate. Koma? Toko mela masanga. Toko mela masanga te, po to ba sacrificate. Tozo kota na presence en zambe. Tozo kota na presence en zambe. Toko za na sola masanga te. Le yo zo bonde la. Et puis, c'est accès penza. Le yozo bonde la, na ozo kota ti na liye très sain. O kota na liye très sain te na sola masanga bande konanga. Yango yo ozo landanga, o yo omela masanga ti lelo fo tika. Tika masanga za bien te pona yo. Ezo po etoufe yo. Ezo po etoufe yo. Kaka mouke o yo me kakana le ozo liya. Kaka mouke an ezo detui yo. Ezo detui yo. Nga na sola kuna nzambe te, nga penza, sente ze, tika nanu masanga nanu, makambo biso tolobela na deline, teve fo vivre yango, tika nanu masanga, ata muke tika, basel na nzambe bele ba mela masanga nao yi sabino. Bato bele ba te manambe krizi, bazo modere, bazo yemba, ba mela ka masanga. Na kenana ndeko moko nandaku ya diakre moko boe, toko mawana, Nde ko wana sikoyo a camarade wana pardon o ngana zaki ne a milane masanga période wana zaki soka e pananga a oyana mwa vene muke pardon oyana na biene e a diyo pi a masanga zalate a bimsi saki ne na ina mwa biena nga ana mela muna ngana oseka ngana bien tuka na masanga o fo tika mu sikoyo le rito kenda ki quelque part. Le to komi kuna nanzela deja bane koloba na ngabi. Kuna masangeza gana ngabi. Tiko loba bui. Bamba tu basambe na makas kuna bi. Tika koloba te yo zela ko omona mambo omona. Tala nzambe nenga salaba. To komi kuna boe. Mamogo mwasa ya mbibi. So bien boe bombala za ekite mubali. Diakla amodera makas neglize. Le to fanya na kamaradyo to za ekina e. Mamogo a ebisi abi. Pisa nga nomo iloko wana ya papa tina beta ngo manda mbu ya bi tika no azo sinyale kwa bi tika na o abi ya kipata bi ada sambe la nema kipani tinga kinana nanda kune na mela ae bi kenga na mela ananga mbu mbu ya bandi ko seka nga bi ti nino munga zana nga kuna te mbu mte zana tanda nga na tika kibino pe bo tika mbamo ake ko bimisa 20 wana le to olia ake ko bimisa 20 na chambe abimisi azo sekabi yo pendo yebie abi ngana dia keto beta kawana kamaja na azo sa bon azo funda ba ngi direte mapana nga abi ngana dia keto beta na biso ada ki parne ete ya ki parte biso to beta nga ya ki parte bobo na biso na oka pasi mona mutema boko yo imaginete na yo ka pasi na tuna mwa mwasa nga bi pukwa kazi bobo mba ona shangwe. Ole ke bo tika unka na kuizine fanda na ngo bobo ya biti. Omuni ilo kola modera negrizi. E sala biente batu egrizi bayaka awa. E sala biente. Ye paza diakre. Omuni sala biente. Mepo probleme za ke yeso ki ven za te alia kate. Apeti za la kate. Ya mwona puna ven. Loko a ye pa loba ki ke ven. E za na ngo mabete. Masange za rande ko la mwande mte za la ramabe. Amelaka ven ya mwa. Moko ndenge ko mulambi eza bwa kosa na mata in semaine amilaka ver moko bobo nga na bi na ipse foye bisai ke masangeza mabe ata ya mkiza mabe asa le fois bonne la atika nzamba opesa apiti abie na oye bisai vuma na oye bisai ele ka bo mena oka pas na mtema donc na pesi bino exemple o pobo ye ba ke yo mosa na nzambe o mela ka vin ya ko batama o mela ka polo ba ko zin ba lo bato langwa te bino eloko sepesa bino ka ka ke botala ka ba verse biblique o ezo lo ba ke to mela ka si to langwa te o tala ka te ke ngana za sacrificate na bonde la ka ozapi mose na nzambo zo bonde la pe batu ba bengo ba pe zo pe ba sije de prier ozo bonde la pe pona batu wana otala ka te ke ngana zo bonde la na funa kota tina liye tresen masangeza mabe otala ka wana te
Otala wana ki otala akababi bata masanga ba langwa kama sanga ba mona bokonja likolote ngana oye biso lelo ke yo oyo sambela kakaka so zaka muto fuka maka osambela ka tika masanga bato musu balo bakake apote poli atinde ya kiti motele ya kaipse keke amela mwa un peu de vin pona estoma na ye bande konanga iza probleme te. Il y a un problème, tu un peu de vin pour l'estomac. Est-ce que yo o melaka vin wana o melaka ngo pour l'estomac? Yo belaka estomac to man la di mo o yo zanango ezo senga ke yo melaka to o melaka ngo pour na ba sentiment na yo. O melaka ngo pour na ba sentiment na yo? O melaka ngo pour na bonté poso ke za ki pour na bon le babi un peu de vin. C'est que ngi le ba ke fo zo ngo ko teka muke ngam ko msu na za na kosu. Kosukosu moke tunisa nga tangu mulai kosukosu wana. Lena yepa noko na biso na yeko muna mkomsu na koti na kuzina moni whisky. Lena tangi bwe whisky nga nabi abalo bake whisky za kabie po na kosukosu. Bande kuna nga nazwaka whisky wana na te ango na busho ya whisky. Na te ango na busho ya whisky na bondeli. Nabi nzambe na ome la whisky o esu nga ngayi. Eko esu nga nga penda na kosukosu na nga na mela whisky wana. Ozomona na mela yango pona nini nazui yango lokola kisi nazui yango lokola kisi so yo lobi ke o mela raven lokola kisi po bela ke estomac to bela ka maladi moko ba lobi ke ekobika na nino kisi nango eza vin eza mabete woni eza mabete me ozomela ngo ndenge nini fo mela ngo lokola kisi fo mela ngo lokola kisi za na dose fo mela ngo lokola kisi. Oyebi ke na melaka un peu de vin pona estoma. Nzambe ayebi ke yozo melango pona réellement problème o yoza na oye estoma. So pona petit bande konanga bosa na eza raison te. So pona petit eza raison te. Eza raison te kona ome la vin pona petit te. Eza na bilo kom sou so biyo melango ba te bele so biyo meleke fonglo estoma o liya makasi. Eza pour eza raison te. Et puis, so bonde li nzambe ke nzambe, fongola nga petit, nan banda ko liya bien. Eko fongwa manango, petit no e banda ko fongwa manango. Donc, loko la apotre Paul, a ese ki Timote, fo melaka un peu de vin pour l'estomac na yo. Donc, nye la ki sabi so mbala moko ke, ba potre, ba bande ko mela vente, bande ko mela masanga te. Poso ki Timote bande ko mela masanga, me apote pola nga lo bande teke mela un peu de vin. So ki apote pola lo baki nake fo mela un peu de vin pona mela un peu de vin pona estoma na yo. Po ayeba ki ke Timote mela kate. Ayeba ki ke Timote mela kate. Ya mwa yu seke ke mela ndambu ya vin pona estoma na yo. Se sa. Donc ayeba ki ke bango baza ba krete ba mela kamasanga te ba koti sa kamasanga na banjoto na bango te. Yangwana ayebi seki ye model wana. Donc yango zo na exception ke a Timote bande ko mela 20. Yango zo na exception ke apote pona bande ko mela te. Ba banda ki ko mela te. Eza la ba pote o baza ki na Yesu Masia. Le moli mo santa kitela ki bango na pate koti wana. Nandimite ke ba mela ki masanga. Nandimite ke ba mela ki vin. So ki ba mela ki vin bako mela ngo avant ta msusu le Yesu Masia na profite. Peut-être, bah, comme il en va, mais là, Yesu Masia, ça, ici. Rido temple, katani na katkati, biso tozaki sou na droit ya komela 20 te. 20 eza na batu nango, oyo basengeli komela 20. Toke ne na makomi msusu, pona la kisabino, na Bible ba verse, o basen na nzambe bo mona kate, na ebite pourquoi bo mona kangote basen na nzambe. Bo mona kangote ndengeni, toke ne na likamba Samson. So ki tozwi na juge 13, 17, totanga juge 13, 17, totanga yango na lingala awa. Bolimbi si na luka yango, totanga yango na juge. Po eza ba verse mtu totanga, msusu neka na zolo baboe, oya lingi kotanga, atanga. So toke na juge, Bolimbisi na luka juge awa
juge na linga les abilombe. Les abilombe. Soto ke na juge 13, 7, hein. Juge 13, 7, dona linga les abilombe. Et lobi na biso boye. Nazo tanga na portable na ngapo balinette na ngeza un problème. Donc, na zo tanga ngo na portable. Et lobi boye. Aloba ki na ngai okozwa zemi, pe okobota mwana mobali, banda lelo tika komela 20 pe masanga nyonso oyo elamwisaka. Kolia eloko moko te ya mbindo, pamba te mwana yango akomi pesa mobimba na Nzambe, banda na libumu ya mama na ye ti tango akobotama. Donc oyo ezalaki mama ya Samson, ezalaki avant Yesu Masi ya Aya. Donc oyo ezalaki na temps ya temple. Donc na temps oyo ezalaki ya temple de Jésus ezalaki, mais ezalaki na batu ya moko moko oyo Nzambe bandeko kokona Saint-Esprit ezalaki pe kofanda kati na bango na temps wana. Mange Saint-Esprit ezalaki na temple, mais batu ya moko moko pe o Nzambe aleko pona Saint-Esprit azaki pe ko travailler na bango ko fana ba otozu lokola exemple to kozwa Samuel Saint-Esprit azaki kati na ye. Eza na batu o Saint-Esprit azaki kati na bango, tozu ba Eliwa na Saint-Esprit azaki kati na bango, tozu Jean-Baptiste Saint-Esprit azaki kati na ye. Donc ezaki na batu o bazaki rempli na Saint-Esprit, batu wana Nzambe pekisaki bango komela masanga poni ni baza rempli na Saint-Esprit. Donc awa le Nzambe azoloba ke awa kutwa mwana na abotami te, mwana koti na libumu. Nzambe pekisi mama oyo azomema mwana na libumu pona nini? Biloko o mama azolia yango mwana azoko ekomela na kati ya libumu. Nzambe pekisi mama oyo azomema mwana na kati ya libumu, ayebisi mama na komela masanga te kobanda lelo lokolo komi na zemi, kobanda masanga komela masanga te ti mukolo yo kobota. Po mwana oyo zo mema na libumu na yo aza rempli na Saint-Esprit. Ozo mwana aza rempli na Saint-Esprit, yango yo oko omela masanga te, oko yiko mlia pe, doko omela vento, oko omela pe masanga te, do masanga oyo, masanga oyo elangu isaka, do masanga oyo elangu isaka, yungelo bake, ba bier, ba niko mela te, po mwana oyo aza na kata libumu na yo, aza rempli na Saint-Esprit. Mwana na ako mela masanga te, apese ben instruction, pa ya mama ya Samso model wana po Samso zalaki rempli na Saint-Esprit. Ozomona donc biso sikoyo lokola toza rempli na Saint-Esprit tokoki komela masanga te bandeko nanga. Lokola toza rempli na Saint-Esprit tokoki komela masanga te. Muto akoki komela masanga oyo aza na rempli na Saint-Esprit te akomi ani masanga ndetinga leri demo wana azaki kati na nzoto nanga nando me na masanga za problème te, mais l'air déjà demo na sa longwe nga na komi rempli na Saint-Esprit. Saint-Esprit azo esika mobimba na nzoto nanga yangwana na koki lisusu komela masanga te pole na zo komela masanga na ko etouffer Saint-Esprit aza kati nanga. Na ko etouffer Saint-Esprit, Saint-Esprit ozala mosika na ngai bandeko. Nde lere esa mabomba demo na bakoluka koya kokota. Demo abime na nzoto mtu akoya koluka kokota. Yangwana bibe epekisi biso ato moni yango. Mwa siku tu azaki na zemi me elobi ame na masangate. Wana toke siko yo na zaka na mama ya Jean-Baptiste. Totanga na Luc 1:15. Luc 1:15. Sugo oyo boy, est-ce que bato bolo baka ke ko langwa de muteza mabe bo comprendre akate? Pourquoi Nzambe boya ka Samson mela masanga? Pourquoi Nzambe boya ki mama oyo ya Samson amela masanga? Nzambe lo bi bien po akoza la rempli na Saint-Esprit. Aza déjà rempli na Saint-Esprit, ndenge déjà aza na libuma mama. Aza rempli na Saint-Esprit, pe akobota makoza la rempli na Saint-Esprit. Yango akoki komela masanga te. Yo pe mama ozo mema ye komela masanga te. Nzambe lo baki yango pona mutu oyo aza rempli na Saint-Esprit. Toke na Luc 1:15. Luc 1:15 elobi na biso boye.
elobi na biso ye akozala wana siko oyo na otanga ka parti oyo za lisolo ya Zakari na Elizabeth oyo bazaki na poema kobota ne Zakari azaki sacrificateur akotaki na nini wana pe zaki avant mbotama ya Yesu Masia doto bauta avant mbotama te avant kufa ya Yesu Masia po kufa ya Yesu Masia ndi mte pekisi ngai na yo bana nzambe tomela masanga a partir ya liwa ya Yesu Masia nde nzamba komi kofanda kati na biso nde a pekisi biso tomela masanga alkolite. Ok, na 15 awa doki awa sikoyo mitindo oyo bapesaki Zakari balobi boye le ange ayeko yebisa Zakari ke mwasi na akoma na zemi akoma na zemi aobota mwana nde andi koloba ye akozala moto monene na miso ya kolo akozala moto monene na miso ya kolo akobanda komela vinte akobanda komela vino te to masanga ya makasi akotonda na molimo mosantu banda na libumu ya mama na ye. Olomona, doki Jean-Baptiste, mitindo epesamaki pe deja na mama na ye, amela pe masanga te, pe mwana wana, akobanda komela masanga te, po akozala rampi na Saint-Esprit bande konanga. Suku mamba boye, pe zato lo baka ke bibe lo bina, biso to mela to langwa te. Eza bongo te bande ko, eza bongo te. Yo oza rempli na Saint-Esprit, faut se considérer maloba o nzamba loba ki na Jean-Baptiste. Maloba o nzamba loba ki na Jean-Baptiste ye akozala moto monene na miso na ngai. Ozomona akozala moto monene na miso na nga, na miso ya nzambe. Jean-Baptiste oza mtu munene, yo na nga toza batu minene na miso ya nzambe ndeko na nga. Oza mtu munene na miso ya nzambe, nzamba za na posa na yo. Oza mtu pamba te na miso ya nzambe, oza mtu munene. Ye oza mtu munene na miso na ngai. Akobanda akozala moto munene na miso na ngai. Akobanda komela 20 to masanga ya makasi akotondi sama na molimo mosantu. Akotondi sama na molimo mosantu banana libumu ya mama na ye. Bo comprendre nenge nazolo ba yo o ozana obaka nga nazambi la kai Yesu Masia nazambi la kai Yesu Masia ngai boy ngai ngamona nzambe ozamo tuya na miso nzambe nzamba lingite to mela masanga donc to tika masanga na to tika ezama be makasi voma ezama be makasi po bazo comparer kaka na puissance à Saint-Esprit. Odomona. Donc awa siko le quoi Jean-Baptiste na tan o ya a botamaki et daki tan oyo bana nzambe ba omela na ba omasanga. Pweza ki tan ya temple mais ye le quoi kozala Saint-Esprit kozala kati na ye yangwana akoki komela masanga te. Yangwana akoki komela masanga te po Saint-Esprit kozala kati na ye. Diyo na nga toza na Saint-Esprit kati na mso toko ki komela te bandeko na oye tse non verite makambo na ono banabino. Bo ti ango na misala bo ti kata 20 o mela kana o pe sa nga rezon. O ba nzambe o alo ba na mama deli nte aza nzamba solo. Ok. Toke na nini. Omoni dona lobeli deja li kambu ya Jean-Baptiste nzamba boya ki amela masangate. Likambo ya 1 Timothée 5 23 oyo 1 Timothée 5 23 denga porte Paul ayebisaki enani ke amelaka un peu de vin pona santé nae na mte tom so baki amela donc amelaka tambala moko soka komi geri na santé nae na estomac nae atiki nae ndetinga na melaka bouchon ya whisky mbala moko. Nde na tika ki nanga poza ki kisi, o melango ka te panda ina no melaka ka kisi, no. Waneza rezon te bo tika, bilo kwa neza mabe makasi. Toke na Amos, to mona pe lisusu ke masangeza mabe, toke na Amos 2:11-22. Amos 2:11-22. Toke kota lango, makamni nzamba lobi na biso kuna. Avant toke na Amos
2, 11 à 12. Si tu as un juge, on attend à qui juge 13 et 7. Place mon azon mon abalobi, moi n'en repos ami pesa nangaï. Awa na juge, wana totan a ki 13 et 7 et lobi na biso. Awa lobi ke. Ame la masanga teni monte kolelo mope ami. Pamba te mwana yango a komi pesa mobimba na nzambe bandana libumu ya mama na ye. Titango akokufa bibe lobi na biso ke mwana na akomi pesa mobimba na nzambe akomi pesa mobimba na nzambe bandana libumu ya mama na ye titango akokufa ozomwa komi pesa mobimba na nzambe nde yaomba lobeli pe awa ke le yo ozomela masanga eza loko ozo komi pesa mobimba na nzambe te ozomi pesa mobimba na nzambe tozo komi pesa mobimba na nzambe te pwete si bolimbi si ozo komi pesa mobimba na nzambe te pwete Saint Esprit a travaillé na yo ozo komi pesa te bibe lobi ake mwana na akomi pesa mobimba do yole oyolo bake ngana mi pesa na nga mobimba na nzambe na mi pesa mobimba na nzambe wi komi pesa mobimba na nzambe za kotika mabe kotambo na ubanga nzambe do komi pesa na nyonso penda kotika masanga awa pa bibe lobi likambu ya masanga do akomi ya masanga te po akomi pesa na nzambe do biso otozo komi pesa na nzambe to koki komela masanga te poso kozo mena masanga tamu ke omipesi na ona nzambe te bande konanga nzamba ko travaye na ye na yote. Nzamba ko travaye na yote. Oko makambo soto baka nzamba lobi na ngana lito ya lobi na oko yo kaka ya ngote. Oyo kangote. Nde komo na sole na bi angana mela na amwa veme na lota ananga nzambe pa lobi la nga wui. Soko yo ka abongo seke oyo yo kaka isa mukie. Soko tiki masanga wana. Na fe wana omona o nzamba osale lao. Omona o nzamba osale lao. Tam supo yoka andi nzambe to yoka pe monguna satana pa alobaka. Alobaka bande kona monguna satana. Ayako loti soba ndoto po zomo na kezo kokisama. Aboe boe po afe. Afe kwa yoke ozala kana nzambe njoko zarande na ye. To koma na bilo kwa nasima. Ok. Yangosko tokene na mons de. 11 à 12. Tonu kango. Amos 2. 11 à 12. Tota mango abalobini. Awa eza histoire ya ba. Histoire ya nzambe azo reproche bananae. Azo reproche libota na ye ya. Ya Jida pe ya Israël azo reproche bango na mabe o bango basala ki azo reproche bango to yo kasko moko ya makambo o nzamba reprocha ki bana na ye na tan o to yo ka alobi na bango boye to yo ka alobi na bango boye to bandi na 11 si mana yango na bimisa ki ba prophète na kati na ya bana na bino na bimisa ba prophète na kati ya bana na bino na ben ngaki ba mosusu na kati na bango po ba mi pesa mobimba na ngai omuntu Yesu na makamba ko mi pesa mobimba na nzambe nzamba isi bana Israel ke na mabe o ezaki makasi ba nini na bisima na ngo iwana zo reproche ba ngai bisima na ngo ngai nzambe na bimisa ki ba profeti na ngana kati na bana na ibino. Do bana izaye ba bota ki ba profeti. Ba bota ki ba tunzamba atyaki kati na bango. Ba profeti atyaki ba profeti. Ba bota maki kati na bana izaye na jida. Na bana Israel nzambe atyaki bango bongo. Alobi po ba na kati na bango. Na ponaki ba misusu po ba mi pesa na nga mobimba. Doki awa siko ezala kike, nzamba pona ki batu msuti na tan wana, wane ezana tan o Yesu nana kufite. Do ezana tan wana o mutako o milane 20 masange sale loote. Nzamba lobike na pona ki ba profeti na nga, na bana na bino, do bobota ki ba profeti. Me,
po banakati na bango na ponaki batu mususu ba mi pesa na nga mobimba do aponaki batu mususu ba profeti wana ba mi pesa mobimba na nzambe doki ba mi pesa mobimba na nzambe to kende après alobi boy bana na bino na bengaki ba mususu na kati na bango po ba mi pesa mobimba na ngai ezali boete bato ya Israel nzamba tuba wese ezali boete ke ngai na na ponaki na jo na pesa na na bimse ba profeti kati na bana na bino après alobi lisusu boye ngai yawe moto na lobi boye kasi bino bomelisaki vino na batu oyo basengela ki komela te a reproché bango abibo melisa ki bat vino vin na batu o basengela ki komela te bande konanga bo vérifier ngona ba bible boza nango eza na batu musu na mokili oyo toko ki komela ka masanga te bande konanga toko ki komela masanga te ba o ba kozala lever ba koki komela masanga te na oyebso masanga oyo zo meleko katisyon enlèvement na oyebso Eko rata enlèvement soko tiki yango te lelo koko rata enlèvement nzamba lobi nzamba lobi on awa alobi ama lobi alobi boy ngai yawe moto na lobi boy kasi bino bomelisa ki vino na bato oyo basengela ki komela te Oba mi pesa mobimba na ngai. Do tozo keneka ko mi pesa mobimba na nzambe bande konanga. Do soko lingi ko mi pesa mobimba na nzambe. Il fo otika vin. Otika masanga taya muke fo tika po o mi pesa mobimba na nzambe. Soko mi pesi mobimba na nzambe te oko rate enlèvement bande konanga. Oko tika la na mokili. O soko mi pesi mobimba na nzambe te bande konanga. Ozo mona. Alobi bongo. Bomelisa ki vino na bato o basengela ki komela te. Po ba mi pesa mobimba na nga. Pe. Bo pekisa ki ba profeti ba sakola na kombo na ngai. Ozo mona. Nzamba reprocha ki bango bongo. En tout cas nzambe aza na moko na moko na video o na sali. Nbande konanga botika ven nzamba poni yo. Nzamba poni batu atali singa lelo aponi batu ebele bakoti ba klasi. Babandi kotanga ba klasi o bako travaye. Je kwa bako travaye na Congo, je kwa bako travaye. Me batu wana la majorite ya batu wana bazo mela masanga. Bazo mela masanga yangwana yo ozo talanga petete yo za parmi batu wana tika masanga lelo koze la lobite. Sika masanga lelo bonde la kakaka na bosolo omo na makambo o nzambe akosa na yo lobi. Masanga eza mabe, eza mabe, eza mabe makasi ezo ko etouffe presence sa Saint-Esprit. Vwa meme ata solo na moka makasi so botali na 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 jiji kuna bo omona. Nzamba pekisa ki bango ata solo na ngo baza nontele ba okota na letre sen. Nga na yo ndi yesu masia sepso royaume de sacrificateur. Do toko ome na masanga te. O na koka ki kolo bango na video ya lelo ya ngoyo. Nzamba zana moko na moko o bolandi video. Oyo antuka bo partaje ya ngo bo partaje. Botika ko ome na masanga. O ame la masanga botika. Botinde la bandeko o ba ome la masanga. Batika mo eza vraiment mabe makasi tan ekomi mabe makasi yo ozo tambo na obanga nzambe me masangezo kanga okaka pona ni masangezo kanga o eza mabe makasi sale fort otika masanga eza mabe on ngena lo banu ngwana pona ande na lobi pona ba video amo dezo ke mulaita ka bo na lobi ka likamba masanga me ezu biso de video naina lo bake eza na batu oyo baza na Congo, baza na Afriki, ba megeza pasi, ba deklare po na ba video zo za mulayi, zo liya bango ba mega, en tout cas nzamba pesa bango, a ba kisela bango misana, bango a fulu kisa misana bango, po ba koka kozwa ba mega. Me, na bo esiko to nito sa ande nini, na aza na nouvel mo na opesa bino, nzambe, aza nzambe, aza telma malamu aza bolingo, papa Didier, en tout cas nzamba inspira kike, to sala asala ndepo
nazalaka nazalaki période moko tamsu nazana ngana nzela na tie na nga bible na tie na écouter na zo ka bible na tie écouter na oyo ka bible o na YouTube bible na YouTube so beti bible na YouTube e bimaka e bele zana nazaki na chaîne moko wana na ndeko sepela na bango na sepela ki na bango na ndeko yoka bible pa na bango mwa so na tie évangile selon Matthieu na zo yoka na nzela na zo eza kitoko makasi bande kunanga eza bien makasi na ndeko yoka ngobongo après sikoyo le nzamba ko mkolobe abso likamba langi akomele koloba na biso likambo ya langi ndenge nini langi na biso lingala o tolobaka kikongo langi balangi na biso o ya batribi na biso bafricain eza na puissance spirituelle makasi nde nzambe lokola aseneki biso moto comprenaki yango nde esika tolukelaki mingi kotangaka babiblia lingala koluka makambo mingi na lingala esalaki biso bien makasi nga nazalaki nanga na facilité makambo ya lingala mpo naza nanga tro lingala papa Didi azalaki na facilité te me nzambe na bolingo ne asalaki ye pakome na facilité sikoyo nga sikoyo ezalaki mokomusu kaka te nde nzambe mpe ekotalisa biso lokola ndenge toyokaka bible na nzelo tie bekuta ozoyoka bible na lingala na français pardon tobanda koyoka yango na lingala na beta bible na YouTube ya lingala na mona kaka mutu moko atya mpe kaka évangile moko na mona kango kaka moko na landi mpe kaka esili nango atya na yesu makambo mosusu te nayebi te pourkui atya kaka moko wana nde nzambe ayeko inspire papa Didi ke ifo asala yango nde na moma o en tout cas papa Didi azwi tan na ye azoko accompagnon na mabondeli atie batsom na YouTube atie bible na mona ki atie ki matie en tout cas zo sala kitoko nga deline papa Didi aza mobali na nga me soki na bonde na sisi na lali na nga tamusu na kotia na nga adoration moko na lali tamusu na kotia ba psom nazo yoka en tout cas zo sala kitoko makasi ya mwana na kuzo ko inviter bino bande ko nyonso o bo découvrir na esprit consolateur so beti esprit consolateur o komona makambo papa Didier o nzambe asali ki na nzela na ye asala makambo wana kuna nde na esprit consolateur na po awa na lingi ezala kaka makambo spirituel ezala kaka makambo to lobela spirituel kuna totia banzembo ya kikongo toana bato bayembaka banzembo ya kikongo na esprit consolateur wana bo sabone na invité bino bo sabone kuna ba prédication ekozala kuna papa Didier autia ba prédication kuna nansi déjà si atutia déjà azozwa tane azokota mabondeli mpona kosala makambo oyo azosala po ete saint esprit puissance ya saint esprit oyo eza kati na bible e accompagne yango donc azosala yango atie bapisome ya protection atie bapisome ya donc kaka ndenge kaka eza wana asalaki bapisome atiaki atie livre ya Matthieu atie livre ya apocalypse atie na ye te soki asisi apocalypse atie livre en tout cas azwi tan na ye banda ki ango banda na sika ne passe azwaki tan na ye mobimba mpenza atie donc yo oyo oza na mposa oyoka bible okozala ta na nzela ozosala ta na mosala otie bakuba ekute na yo soko ko oyoka badoration oyoki badoration soko moni ke na yoka ta bible na tan oyo tokomi totangaka bible mingi le yo ozozwa tan kotanga bible ta mosusu na ndako te ozotia bekuter obina azoyoka livre ya Matthieu ozotia bekute ozoyoka ozoyoka na lingala bandeko na nga na lingala oyo nga na tanga o lingala moko ya pete ya facile na bible yango bakoma lingala ya lelo lingala ya facile oyo ya lelo donc yango papa Didier nzambe asali na ngolu na ye asali kuna na esprit consolateur kuna tokobanda kotia makambo ebele na esprit consolateur ngai mpe naza kuna na esprit consolateur mpona kosala bamakambo surtout baprière
ba prière et ko banda pe ko zala kuna nde nzamba ko kamba biso na groupe na ngai o ngai na batu na batu na nga o to sambela na bango leto zo bondela kuna batu to yebi wana na robate to yebi o to sala ba projet munguna to yo kate donc kuna to ko sa makambo ebele ebele na esprit consolateur kuna donc na moment oyo ba livre apocalypse ça déjà kuna ba psaume ça dit déjà kuna nani do soko betika esprit consolateur okokuta na nango donc a sala yango banda ni passé en tout cas banda ko tango banda ané passé nde na tanka oyo nzambe a permettre ce qu'au fona lo belango et ça déjà na batunzu ba découvrir il y est déjà na façon na bango moi babonné déjà bazali et puis batou bazo kotala donc ezo sala bien makasi bazo yo kango pardon ezo sala bien makasi donc yo pe ozolanda yo s'abonner na esprit consolateur kuno koyoka bible na lingala okoka bible na lingala en tout cas version o biso to o basala na lingala on dira version moko euti na bible moko ya bien penza po ba expliquer makambo vraiment kitoko nzambe azo lokumpo nango ya onkana ngena doba nakotia ata video moko awa nakotia video moko awa esprit consolateur po bomona bomona yango po boyeba bo s'abonner na esprit consolateur do ezaka kaya biso donc ngai mama deli na zapi na esprit consolateur donc lokola bato ebele balobaka ke baloba peke ba message oyo mama deli ozo pesa ese batu ya français bazo yo kangote batabala nsu ba oyo kangote batebe baloba bongo na mona ba commenter batebele to traduit pour na biso na français donc nzambe na bolingo na ye donc papa Didier abanda ko traduit ba message o nga na pesa ka o nga na pesa na o na zo pesa papa Didier akobanda ko traduit yango mais akokende nango mulai tende nga na lo bakebele bele boy yango na ekosungana bato bazana Congo yako banda ko traduit yango akopesa ba message wana na esprit consolateur mais ekozala na français donc makambo o nga na zo pesa boy ba o bazana Congo donc eko faciliter bino pokuna donc vraiment ekozala soki nga na te message awa boy bake dans quelques jours kuna pezo kota na français siko kuna mais ekozala vraiment presque soki za mulaye baloza 30 minutes donc ye omoni neti nde na pesi message o na lobi makambo ya alcool donc kuna ye akozwa kaka alobika bandeko alcool eza mabe po ndeko Adeline oya za mosi na nga nzambe atali saki ke besui oye bimaka na banzoto ya batu ezongaka soki boy a explique kaka na mkuse ndenge za wana a betika histoire na nga normal akoloba loba makambo ebele bele o nga na loba kate ozo mona doki ekozala bien po na batu bazwa message na batu oya français na batu o baza na Congo en tout cas boko comprendre na bino yango ekozana facilité soki mukwano kuta na mega olobi ke te na landa mama Deline olandi ngai mais ekozala kuna do bo banoye baka message to na te message donc na bano kanga photo wana yango ya kotango kuna ye alobi na ndenge ka o nzambe akopesa mayele ndenge ye akotraduit ba message yango na français po pe batu mususu pe bikolo mususu pe ba yeba mais po na livre na Bible vraiment eza kaka na lingala azo tia Bible na lingala akotia ngonyo sumalge eza facilité azo mona waye makambo me azo sala ngu vuma azo zwa tane ya kobonde la po asala yango po esunga bana nzambe nyoso nzamba mona moko na moko na kotia kaka nde bota video o na kotia yango pe esprit consolateur na kotia moko na ngo awa komsa bozwa ide na ngo ndenge nini azo travailler na kuna donc iboko mona yango eza bien makasi nzambe azo lokumpo nango
Donc, wana nyo seza ka chaîne na biso, bo s'abonner, kuna bo s'abonner pe, e kozala bien koyoka bibe na lingala, banze mba kikongo pe, to banda kotia banze mba kikongo pe kuna, to banda vraiment kotia pe kuna, zambe azwa lokumu. Voma kuna to kotia makambo e bele, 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 na tan o nanu, makambo ne ne salamite ke be internet se kangamani, te to profite, to loba loba, to sal, to, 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 tout ça là où est engagé na pona nzambe en tout cas nzamba zo lokumu ya on ngena lo baka pona ba obozo déclarer que ba mega ezamu ki etande tiboy na lo ba likambo alcool tuna ye kamba mu ke bande ko esprit mo ke bimain na nzoto na nga boy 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 na ko ka pe ko expliquer na mu c'était na mu na ka ke ba tete msuso na lobi te on dirait tu na lobi ango te on dirait ba to ba comprendre te mauni na lo ba ozo mona donc ya mwana de to ye ba ke biso leto zwa kabatem leto tondimie sou masia comme ce n'est pas sauver ndenge bibe lobike saint espoir koti siko kati ya mutu akoti siko kati na mutu siko conduite na yo mutezo déterminer saint espoir ko fanda kati na yo ou bien a cause à l'étouffer a cause à l'étouffer a cause à musika na yo ozomona a cause à l'étouffer nde ba demo ba koya ba zui place kati na yo en tout cas nzambe amona moko na moko ona ngena lobana bande koya ngwana bomi tunisa mate na na esprit consolateur esprit consolateur so bitka esprit consolateur tv esprit consolateur tv nde okomona yango vraiment eza ebele kuna nzambe azwa lokumu nzamba za na moko na moko na tiki bino kimia na kombo na Yesu Masia eza na bino na ngana lo ba pesu su bolimbisi na ngana lo ba likambu ya témoignage ya sœur Angèle en tout cas nzamba zo lokumu edifier batu ebele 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 likambu témoignage ya sœur Angèle batu ebele bazo tuna likambu ya haut de colonne ba question ezo bani ezo ebele bomi tun samate lettre ozo sala vidéo ona ko sala ona monter ona tia mamba ba pratique wana nde na ko tia bino photo ya haut de colonne na rela tia bino haut de colonne wana pe peut-être to expliquer mo makam susu ko nango nzambe azo lokumu vraiment azo lokumu pona moko na moko nzambe aza tellement malamu aza tellement malamu na tiki bino kimia na kombo na Yesu Masia, eza na moko, amen.